Zambe nabomo yonde bikamo yo solution yo victoire ya bomo na biso to pamboli bon Zambe na yo to netoli yo po yo Zambe ya bikamo papa. Merci pour la journée malade mon Seigneur que tu nous as fait du bien. Bakomona mokolo ya lelo tika kombo na yo ekumisama kombo na yo esangolama Zambe mosusu lokola yo azalite oyakitaka na nkembo papa. Pamboli bon Zambe na yo, Père de gloire, le Dieu tout-puissant, le Seigneur des seigneurs. Kolo Zambe nabika moi papa to kusani liboso na yo kolo. Que la grâce et la faveur de Dieu ait accompagné biso durant prédication, durant moment qui toko kolo to liboso na yo mokonzi. Pambola mana yo mokonzi amili mo ezali yo Père éternel. Zambo ya kitaka na nkembo papa. Dimanche ya suka ya mois de septembre 2020 Père éternel. Pambola mana yo tika moto moko pambola na dimanche ya suka ya mois de septembre le 27. Ozali Zambe na bomo maloba na yo epesaka bomo. Ozali Zambo yo pesaka solution. Ozali Zambo yo kitaka na nkembo, kitaka na gloire Père éternel. Tika moto moko pambolama na dimanche ya lelo mokonzi. Tika moto moko atonda ne sengo na motema na ye Zambe. Moto moko azali na pasi, azali na chagrin, azali na kolela Nzambe, azala visiter cet après-midi Père de gloire. Zambo ya kumbaka esengo na mitema oyo etondi na mawa. Zambe oya konsola ka mitema oyo ezali brisé. Zambe oya restauraka bana na Zambe, oya restauraka ba inazali ko se confier na ye. Na pamboli yo na après-midi ya lelo Père éternel. Tikali sekwa ya maloba na yo nkolo impacté via motomoko cet après-midi car tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Bible le dit Matinda kile loba pele loba bitsaki bango sika bazali mokonzi. Ngana ye liboso na yo ba nyonso bazali kolanda biso ba nyonso bazali kolanda biso na poko lelo na après-midi ya lelo Seigneur. Ba bazali na kati na bandako partout même na hôpitaux même na ba voiture partout kolo li bande ya UK Zambe visiter motomoko. Pambula mwana na Nzambe moko oyo azali na kati ya maladie oyo azali na kati ya souffrance Père. Visiter ton peuple car tu es notre bouclier. Ozali Nzambe na bomo. Na pesi yo merci na kumisi bo Nzambe na yo. Ngana glorifier yo Père éternel. Nzambe ya makambo ya minene oyo akitaka pe ya salaka akonsola ka mitema oyo ezali brisé Seigneur de gloire. Alléluia. Nzambe na bomo. Alléluia. Le Seigneur des seigneurs. Alléluia, le roi des rois, le Dieu tout-puissant. Alléluia, Nzambe ya bikamo ezali yonkolo. Pamboli bon Nzambe na yo papa. Ngana pesi yo merci, ngana kumisi bon Nzambe na yo Père de gloire. Merci Jésus, merci le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Mon abana na yo Père de gloire. Mon andeko moko azolanda biso na minute oyo. Bayi bazali na Facebook Père éternel. Bayi bazali en direct na biso na minute oyo Yesu Masia. C'est la réponse pour ton peuple. C'est la réponse pour tes enfants, oh mon Dieu, mon roi. Zambe abika moi. Papa na lola ngana pamboli bon Zambe na yo. Jamais pas que la dessus confondu au bazali ko espérer na yo. Jamais pas que la abandonné au bali ki kana yo Zambe. Jamais pas que la délaissé Père de gloire. Ba bazali ko se confier na yo mokonzi.
tika pokwa lelo mokonzi yo o visite moto moko tika pokwa lelo Yesu Masia lisekwa emonisama na kati ya vie ya peuple na yo car tu es le roi des rois le seigneur des seigneurs zambe ya makambo ya minene zambe ya kitaka na esengo zambe oya pambolaka mitema oyo ezali ya kotutama ozali malamu Yesu Netolama yo Père éternel le véritable, celui qui a fait le ciel et la terre, celui qui donne la vie aux morts, papa, qui change le temps et les circonstances. Zambe ya bikamo ezali onkolo, oya pesaka mitema, pesaka esenga mitema o ezali abati, ozan Zambe. Nous avons confiance à ton nom, Père éternel. Tu es le véritable Père de gloire. Localisé de Komoko ya Mwasi, localisé de Komoko ya Mobali Zambe, localisé famille Moko Père éternel, ozali Zambe. Et si ka kufa ezali yo pesaka bomo et si ka mawe ezali yo pesaka esengo nkolo na ngai o pesaka esengo na mitema o ezali ya kotutama papa na pesi yo merci dimanche ya suka ya mois de septembre Père éternel tika lipamboli na yo ekita na pokwa lelo tika bato batonda na esengo Zambe tika bato bapambola ma ce soir Père éternel cet après-midi mon Dieu mon roi visitez famille moko visitez ndeko moko na pokwa lelo Yesu Masia car ta parole donne la vie. Ta parole donne la joie, Père éternel. Ozali Zambe. Natiki mama oyo na se na loboko na yo. Na sengi présence na yo mokonzi kozala na biso longo. Pambola mapoyo za Zambe. Kumisa mapoete. Elika na bomo ina biso ezali yonkolo. Oya kitaka na gloire, kitaka na nkembo. Alléluia. Tika Nzamba pambola yo bien-aimé dans le Seigneur. Oyo ozali kolanda biso na pokwa lelo nkolo Yesu amona yo. Mama Nabiso Germaine David Nkola pambola yo Mama Tracy Yesu Masia amona pe pambola yo belle dame Pimbo Nkolo Yesu amona yo pe pambola yo Jenny Ines Nkolo Yesu Masia a benira pambola yo Jennifer Zanga pambola Mama Nabiso Dorcas Will Nzambe alola amona pe pambola bino nyonso ozali kolanda biso kabola vidéo partager vidéo na pokwa lelo bien-aimé. Tous en a fait il y a mois de septembre, dimanche ya suka ya septembre. Tika Nzambe wana visité yo, amona yo, Nzambe wana consoler mitema na yo, Nzambe wana aya na réponse ya vina yo ce soir. Tika liloba ya pokwa lelo, et visiter vina yo, nkolo Yesu amona yo, David Adema. Nzambe ya pambola yo, amona bino, bana na Nzambe nyonso, oyo bakoti bazali kolanda biso, nkolo Yesu amona bino, a localiser bino. Ayana esengo na mitema na bino azan Zambe papa ngana pesi yo merci na kumisi bon Zambe na yo pote yo zali malamu bien-aimé partager kabola vidéo monande komoko tindela ye vidéo tindela link bien-aimé Zamba zana biso longo azali Zambe mama na biso joli banguli nkolo Yesu amona pambola yo pambola libota Nzamba pambola bino nyonso zali kolanda biso kabola partager vidéo ndonga ekoki oyo biso kotaka na présence ya Nzambe pona ko yoka liloba oyo ekela mokili liloba oyo epesaka esengo na kati ya mitema na biso bien-aimé kabola vidéo partage vidéo na pokwa lelo partage vidéo obosana te ko like notre chaîne est très important nous en a besoin na yo like yango kabola partager is très important Nzambe alola amona moto nyonso oya koti azana biso en direct kala mingi te nazo banda prière na ngai Nzambe ya bikamwa amona bino apambola bino nyonso oyo bino bozali na biso longo na direct na pokwa lelo tozana esengo bien-aimé nazana esengo ya ko partager na bino vidéo ya ko partager na bino maloba ya Nzambe ya ko partager na bino liloba ya nkolo maloba yo kela mokili mais yo partager des vidéos ngana partager na bino maloba ya Nzambe ngana kabla bino na Nzambe mais yo partager vidéo kabola vidéo moto nyonso ayoka maloba ya Nzambe car la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Like vidéo et partager yango kolo azali malamu bien-aimé dans le Seigneur tozopesa Nzambe merci parce que dimanche ezali dimanche ya biso oyo tozo prendre fin na niveau ya dimanche chaque dimanche nasi lelo tokomeka ko stopper lelo dimanche ya suka lelo ya fin ya mois de septembre à partir ya dimanche ezali koya le 4 biso tozongi na kati na église Zamba ezali malamu na adresse na biso ya sika nasi boko tokomona yango après live ezana vidéo ezana leaflet moko ezali wana ezali pe na Facebook na biso ya Bethel Church okomona yango
Nzambe a Salibiso Ngolo, Tozui et Sika Oyo, pour célébrer l'Éternel à partir de dimanche, le 4. Et vous avez la culte moko spécial, culte action de grâce, au Père Nzambe merci, au Koumi Sankoro, pour adorer Nzambe, parce que Nzambe a zali malam. Après 6 mois de confinement, donc Nzambe a Salibiso Ngolo, Tobima peut célébrer comme Nzambe wana. Alors, au Bossanate, pour partager vidéo, au Bossanate, pour inviter de Komoko, pour être tous ensemble pour célébrer l'Éternel, pour rendre gloire et pas Yankolo. C'est-à-dire culte d'action de grâce, culte à glorifier Nzambe. Après 6 mois de confinement, Nzambe a Salibiso Ngolo, il y a Kozana Libanda, il y a Kobima, il y a dans la salle pour glorifier l'Éternel, au Père Nzambe wana, merci. Et on a bien aimé dans le Seigneur. Kabora vidéo, partagez le message, il y a pourquoi les lots, pour être au Pambola. Semaine, tout ça dit Kobanda, c'est-à-dire semaine, tout ça, quand on a ma prière, na biso, tout ça, marathon, il y a ma prière. C'est-à-dire semaine, vraiment fantastique, liboso et ensemble. Semaine, il y a Pamboli, semaine, il y a Makambebele, programme na biso, est un peu bouleversé pour la semaine, tout ça dit Kobanda. À partir de lundi, na 0 heure, tout ça, quand on a prière, na biso, et que biso, pendant 3 jours. Donc, mardi, tu as un live, tu sais qu'on a prié, on a dit que tu as un yango. Et on a bien aimé dans le Seigneur, à partir de la semaine, tu as dit que dès demain, à partir de 22h à 0h, vous en avez bandit la prière, on a dit que pendant 3 jours, et que si la mokolo ya jeudi, le 1er octobre. Alors, vous avez vu sur la carte de prière. Mardi, vous avez live, vous avez vu sur la carte de prière. Parce que c'est vraiment 3 jours spéciaux pour la bande Nzambe. Nous sommes chrétiens, nous sommes bande Nzambe. Bayamba Yesu na bomo ina bango. Prière c'est très important. Kolo apambola bino nyonso, to ko pesa programme na lesusu après message na biso ya poko lelo. Nazo kota na message na ngai na poko lelo. La Bible dit la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Papa n'a pas si merci. Na kumisi bon Nzambe na yo po ete mokote ya kokani na yo. Nzambe ya sala likolo pe na se. Nzambe ya pesa ka bomo hyper éternel. Bande ko nyonso o bazali ko na biso na poko lelo. Na après-midi ya lelo partout esika bango bazali mokonzi. Visitez mitema na bango Yesu Masia. Disposez bomo ina bango afin que liloba ya tango Nzambe ezwe sika na bomo ya motomoko. Te pèsio merci mon Dieu mon roi pour permettre bisoto comme on a fait dimanche ya suka ya fin en septembre Père éternel. Vous allez zambe o ya sala likolo penase o ya zobate la biso na ba jour, ba semaine, ba mois pe des années. Nous sommes infiniment reconnaissants. Mo bele yon zambe ko battre la biso. Depuis mars te kotaki na confinement Seigneur de gloire. Depuis mars Père éternel, mo ki le continue pandémie Seigneur Jésus. Le temps difficile, la katia pepe na yonkolo, mingi batiki biso, mingi va se retrouver dans l'hôpital, mingi va na kat na pasi, mingi va na bomoïté. Mais toi tu nous as protégés, toi tu nous as gardés, Seigneur. Voilà pourquoi, tu comme il a fait un mois de septembre, Père éternel, dimanche à Souka Nzambe, au salibiso olam, to telema lisusu, tona ko kabola liloba na yonkolo. Disposez mon tema et mon tomoko azali kono na biso mokonzi. Zambe oya zamala diabika na kombo na Yesu Masihi. Oya azali na kati ya situation difficile, Père, ta main, le boko na yo, est localisé, Seigneur. Et visiter, Père de gloire, et l'ongola ye, na kati ya situation azali na yango. Na pamboli bonzambe na yo, na kumisi yo pe na pamboli bandeko nyonso, o bazali kola na biso, awa na UK, na libande ya UK, de partout mokonzi. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Tu télémeni autorité nyonso ya molili, et que ne monsika na biso, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kolo, Zarnabiso à travers cette parole, au nom de Jésus. Amen. Zambe ya lola apambola bino bana na Zambe nyonso oyo bozali kolanda biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Kola salibiso ngoloto comme on a fait un mois de septembre. Le rezali dimanche ya suka ya mois de septembre ko zonga lisusu te dimanche ya lelo. Mais Yesu Masia oya sala likolo pe asala mokili. Asali yona ngai ngolu. Tokoma na dimanche lelo le 27 septembre 2020.
ezali facilité kolamuka na tongo kinoko koma na butu soki ezali nzambe te moto azali kobatela biso. Ezala ba mingi balala pe bakenda bien-aimé dans le Seigneur. Balala balamuka te bakenda. Ezala ba mususu balamuka ki pe na tongo. Bayeba ki malamu ke bakosisa journée et batikali kosisa journée wana te. Soki journée au monimo yo bimi na libanda o tamboli o ke mosala o tamboli o keyi o zongi faut pesa nzambe merci. Faut komisa bolamu ya nzambe na kati ya vie na yo. Kosisa mois mobimba pendant 30 jours. Bien-aimé, c'est une facilité, sauf que c'est une nzambe te. Kosisa journée, kosisa mois, kosisa semaine. Bien-aimé, tout peut arriver. Tout peut arriver na kati ya vie na yo. Tout peut arriver na kati ya bana na yo. Mais ceux qui ont zali na bomoy, ceux qui ont 6 mois, bien aimé, ils allaient ngolo ya ensemble. Ils allaient faveur ya ensemble. Ils allaient ngolo, ils allaient lokomoto, as na effort na yete. Mais grâce ya ensemble likolo na yo. Ils allaient ba mususu ba beli atako belate. Ayoki ka mutu pasi, ayoki malili na nzoto, pe mutu anakei. Faut pesa nzambe merci. Faut kumisa nzambe pona bon nzambe na yo. Yavana bien-aimé dans le Seigneur. Dans un message moko nzamba tche katinanga ya mokuse. Pour ngana partager na yo na poko lelo. Retourner dans la première amour avec ton Dieu. Dans les temps difficiles, oyo yonanga tolekina yango. Zana bana na nzambe mingi. Bolingo oyo bango bazalaki nango vis-à-vis na nzambe ezali lisusu te. Dans les temps difficiles, oyo mokile koti na kati na yango. Il y a beaucoup des enfants de Dieu. Oyo bazalaki fidèles na nzambe. Oyo bazalaki kobanga nzambe. Oyo bazalaki conserver Zambé dans un esprit de sacrifice avec détermination, persévérance. Lelo oyo bazali susu na détermination wanate. Bazali susu na persévérance wanate. Dans les temps difficiles, bolingo ya bato mingi elembi, bolingo na bato mingi ezumalili vis-à-vis na Nzambe. Voire même les autres abandonner un colo. Les autres bazongeli makambo bango batikaki. Retourner dans la première amour. Oyo zalaki nango liboso na Nzambe. Kozonga na bolingo ya ibande. David azolobelo komoko na Biblia. Ce qui t'otangi na psaume chapitre 34 verset nango 6 verset nango 2. Na psaume chapitre 34 verset 2. David azali koloba lobi, je bénirai l'Éternel à tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Nakokumi sanzambe tango nyoso na bomoi na ngai. Je bénirai l'Éternel dans tout temps. Je bénirai l'Éternel. Nakopambola nzambe. Je bénirai l'Éternel à tout temps. Natan nyonso. Ezala temps ezali favorable. Ezala temps ezali favorable te. Moi David, je bénirai l'Éternel. Nakopambola nzambe. Nakokumisa nzambe. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Louange na ye. Ko célébrer ye et kozala tangu nyonso na kati ya bomo inangai. Bana na nzambe mingi oyo bazalaki fidèle epai ya nzambe. Kolo atiminga na yebisa yo lelo le 27. Dimanche le 27 septembre 2020.
Le Seigneur m'a envoyé pour yebisa yo. Nazali boso na yo lokola prophète te. Nazali boso na yo lokola nani prophète te. Mais na yeli boso na yo lokola prédicateur. Oyo nazali ko avertir yo. Zamba lobi na yebisa yo ozonga na bolingo oyo zalaki nango vis-à-vis na yo. Retourner dans premier amour oyo zalaki ko sali na Nzambe. Ozalaki ko s'attacher dans Nzambe wana. Ozalaki moto ozali kolinga vie ya prière. Na uti na message ya rien n'était possible à Dieu. Na kati ya moi oyo. Mais na fin ya moi oyo Nzambe ayebisinga na yebisa yo yo moto oza kolanda ngai. Ke ozonga na kati ya bolingo oyo ozalaki na yango vis-à-vis na Nzambe. Vous êtes qui femme de prière. Vous êtes qui homme de foi. Vous êtes qui monto, vous êtes qui banga nzambe, la crainte de Dieu. Vous êtes qui na kati na yo. Vous êtes qui linga komo na moto na mabete. Vous êtes qui partager na ye maloba ya nzambe. Est-ce que loko wana ezakati na yo? Lelo yonga na zote. Lelo tokomi le 27 septembre 2020. Bien aimé, dira tanyo so oyo. Biso touti na tozana mona kati ya confinement 6 mois oyo est-ce que vous allez fidèle na Nzambe? Est-ce que vous telemi intact ndenge Nzambe yebelaki yo? Ou bien biloko muso ekoti na kati ya foi na yo, na kati ya vie na yo. Tala bolingo na yo vis-à-vis na Nzambe. Ozonga na bolingo ya ebandeli. Bolingo ya ebandeli oyo zalaki na yango vis-à-vis avec ton Dieu, avec Nzambe na yo. Ezala makamuso bazali kotindika yo te, mais yo moko amour ozalaki na yango vis-à-vis de l'œuvre de Dieu, vis-à-vis na mosala ya Nzambe. Vous savez, tous un temps moko, temps difficile. Mosala na Nzambe moko azo partager na ngai alobi Thomas. Toujours vraiment en attente de la fin. To comme en temps moko o ezali temps moko ezali ba oyo bazali ba élite de Dieu. Keba na mingi ba korate, keba na mingi na kati na bango et que ça va passer. Eza na église zongi. Eza na ba mosusu pe nana ba zongi te bazana kati ya bazali na kati ya ligne bazali ko partager maloba ya Nzambe. Mais na kati ya l'église oyo zongi mingi na bana na Nzambe bolingo bazaki na yango ko servir Nzambe ezate ba comme bato ba raison. Muta ko préférer akeni na ba distraction, muta ko préférer akeni na makambo susu avant la table sur ba théâtre, avant la table sur makambo susu ke apusana liboso ya Nzambe oyo alingaka oyo servaka. Et fait à vendre na ndako, et fait à vendre na ndako pour la confinement, amour ya Nzambe na kati ya bana na Nzambe mingi ezali susu te. Na ba oyo bazali ko banga Nzambe. Oli tozongi. Et ba musu mazo ko ke l'église te, ba ko ke l'église te, mais tozongi to ko adorer Nzambe. Kilo ekoti na kati ya bana na Nzambe. Mais okomona ye na ba shop azoke na ba shop. Mais okomona ye na ba rendez-vous azoke na ba rendez-vous. Okomona ye azoke na kosoma pe ba biloko. Mais pona kozonga na etonga na Nzambe esika wapi azali ko adorer Nzambe ya ko servir Nzambe. Kilo ekoti na bana na Nzambe. Nzambe alobi na yebisa yo zongela bolingo na yo zalaki na yango liboso. Ozalaki moto za kota ba jeune bazali kotindika yo te. Ozalaki moto ozali ko servir Nzambe dans un esprit de sacrifice. Moto azali ko pousser yo te. Ozali ko encourager les autres, mais lelo mali le koti na kati na yo. Nzambe alobi na yebisa yo retourner zonga na bolingo na yo ya ebandi. Soki toke na livre ya Jérémie tomona Nzambe azoyebisa Jérémie na chapitre 2
chapitre 2, na verset 1, kokitati na se. Nzambe azali ko rappeler pa ya Jérémie. Ayebisi Jérémie pour ayebise pa ya bana Israël. Parce que Jérémie azalaki porte-parole ya Nzambe pour les enfants d'Israël. Pour le peuple ya Juda. Premier message au sujet de l'apostasie. O ezalaki na kati na bango. Na kati ya Juda. Zamba azali supplication et puis avertissement. Zamba azali ko supplier bango. Bazonga na bolingo na bango ya ebandeli. Mingi na bango babandona ki Nzambe. Mingi na bango batika ki Nzambe. Si vous regardez le premier livre, pardon, dans Jérémie chapitre 2, au moment où la Bible dit, la parole de l'Éternel me fit adresser en ce mot. Va et crier aux oreilles de Jérusalem. Ainsi parle l'Éternel. Je me souviens de ton amour lorsque tu étais jeune, de ton affection lorsque tu étais fiancé, quand tu me suivais au désert, dans une terre incultée. Zabatini prophète Jérémie. Aïe, il ne savait pas à Juda et puis à Jérusalem. Les enfants d'Israël. Alors, il était Nazari qu'on se souvenir. Nazari qu'on se souvenir. Na bolingo oyo bino mozalaki na yango liboso epai na ngai. Awa tozomo na supplication. Zamba zako supplier bam à travers cette prophète. Pour Zamba azozwa Israël, azozwa Juda, azozwa Jérusalem, lokola pepe na ye, lokola bana na ye, oya boti, oya établi, oya tindi na senamo. Mais abandonner Nzambe. Bakoti na kati ya bikeko. Bakomi ko adorer ba Nzambe oyo bazali na puissance te. Bakoti na kati ya ba fornication, bakoti na ko adorer d'autres dieux. Nzambe sali passe na kati na motema. Zambatindi prophète Jérémie a annoncé pas ya peuple ya Juda et puis pas ya peuple ya Jérusalem azali ko rappeler bango Nzambe azali ko supplier bango et loko liboso Nzambe azali ko supplier bango azoyebisa bango alobi na bango je me souviens de ton amour nazali ko kanisa bolingo na yo bolingo oyo zalaki nango epai na ngai. Je me souviens, bien aimé, na après-midi à l'élo, Zamba lobi nangana ebisa yo, azako se souvenir, na bolingo ezalaki na yango. Souviens-toi tango yambaka Yesu. Souviens-toi tango zwaka baptême ya liboso. Souviens-toi tango opesaka vie na yo epai ya Christ. Souviens-toi tango yo zaki kolanda Nzambe na ba retraite. Souviens-toi, tu as na église, dernier pasteur, a exhorté yo, des hommes de Dieu, des enfants de Dieu, bazalaki ensemble, pour partager maloba ya Nzambe. Zambalobi, souviens-toi de ton amour. Et je me souviens de ton amour. Zambalobi, azo kanisa bolingo wana. Zambazo bonango. Tala. Zamba yebiyo. Atindi ngai nenga atindaki Jérémie. Pona ko rappeler yo bien-aimé que ya bosani bolingo ezaki na yango pona ite. Abosani te. Ayebi yango. Yo ko bosana. Mais Nzambe na yo ayebi. Ozalaki même na bana te. Ozalaki même pas na mobali. Ozalaki yo moko bien-aimé dans le Seigneur. Des fois tam ozalaki na fiancé na yo, mais akutaki yo na kati ya Nzambe, akutaki bolingo ya Nzambe evandaki na kati ya motema na yo. Ozalaka na mbongo ndenge ozala ngo lelo te. Ozalaka na bilamba ndenge ozala ngo lelo te. Ozalaka te na frigo etondi na biloko ndenge ozala ngo lelo ezalaka te. Ozalaka na voiture te bien-aimé. Ozalaka na eloko moko te, ozalaka maboko pamba. Mais Nzambe amonaki fidélité, amonaki amour, ozalaki nango vis-à-vis na ye.
ozokende classe, mais ozana bolingo na nzambe wana, muta kosunga yo azate, noza fidèle pa ya nzambe. Voire même ozanga biloko kolia. Ozanga mbongo ya kosomba, même biloko na yo ya toilette, ozozanga même mbongo ya kosomba yango, mais oza fidèle na nzambe, ozolinga nzambe. Le peke ozalaki na yango, le peke ozali kozwa, tango na misala yo ya maboko, ozaki fidèle na nzambe, opesa bible na yo, o servir nzambe dans un esprit de sacrifice. Ata bato mosusu bakosala te, mais ozali kosala yango, parce que oyebi nzambe. Je me souviens, Zambalobi, je me souviens de ton premier amour, bolingo ya liboso. Lelo eke wapi, lelo eza wapi, mais ayebisinga na rappele yo. Zamba aza kosiplie Juda, azali kosiplie Jérusalem. Supplication et avertissement. Bibi Zamba betaka oya lingi. Zamba zongi sakaba oyo bazali na kati ya plan na ye, na kati ya destiné na ye, azongi sakaba ngo na kati ya nzela. Toujours, depuis les temps anciens, Dieu travaille toujours avec des prédicateurs, avec des prophètes, avec des hommes oya établis. Jérémie azalaki na deux rôles oyo azali kojouer, deux fonctions oyo azali kojouer. Jérémie azali kotravailler na fonction ya sacrificateur, mpe azalaki na fonction ya prophète. Jérémie azalaki porte-parole ya nzambe mpona korapele Israël, kozongisa bana Israël na kati ya nzela, kolakisa bango maloba ya nzambe. Porte-parole. Dieu travaille toujours avec des hommes. Nzambe ye moko azali kosala défense ya Jérémie. Je me souviens, Zambalobi, je me souviens de ton premier amour. Lorsque tu étais jeune, tango yo ozalaki jeune, tango yo ozalaki nano bébé spirituel, tango nano yo ozalaki na ebandeli, ozalaki jeune na makambo ya nzambe, oyebaki nkolo te, même ozalaki jeune na ndenge ya nzoto, okotaki na kati ya libala te, bana ozalaki eta na mwana te, tala bolingo na yo ozalaki nango, ozofanda nano pa na bino, mais ozali kolanda nzambe. Nzambe alobi, je me souviens, na tango ozali kolanda na désert. Désert eza esika ya souffrance. Désert eza esika ya kokauka. Na kati ya désert mai ezalaka te. Mais Israël eza kolanda nzambe. Israël elike na bango ezalaki epai ya nkolo. Désert na kati ya vie na yo, soki otali le passé na yo, et des fois na vie na yo ozali kozanga mbongo ya kosomba biloko. Des fois na vie na yo, tala parcours na yo, bisika yo uta, bisika nzambe alokota yo, azwa yo. Zande komoka lobi na ngai pasteur, tomanga na uta musika, nozo mona nga na sekola na ba carton, éponge ezate, mais bazo tanda ba carton, nazo batandi ba carton na likona ba carton. Muso lobi ngai na sekola na machine à fufu. Na tongo baniki mafufu, na butu ekomi esika yanga ya kolala, na koti na kati ya machine à fufu na lali. L'homme, il faut que l'église. Il faut évangéliser. Dans un groupe d'intercession, dans un groupe de commando du Seigneur, dans le service Zambé. Dans la musique, bien aimé. Dans le parcours, bien aimé dans le Seigneur. Et Zabola Mouya Zambé. Zamba batelio atikio na bomoi. Ezalita musu sujet effort na yote. Zamba komisio esika yo zali. Esika yo nanga to zali zamba kumbi yo.
Parce que à se souvenir, na fidélité na yo, ozalaki na vis-à-vis na ye, ozalaki na l'autre côté, moza olanda nzambe wana. Yango nzambe azali Israël. Je me souviens, nous nous écoles nanga na désert. Et si quand biloko ozalaki te, mais ozalaki fidèle na ngai nzambe. Ozalaki fidèle na ngai. Ozalaki ko servir nzambe jamais na intérêt, non, na intérêt ozalaki te. Ozalaki pe ko conditionner nzambe te, nzambe so salinga bote, ngana ko sala bote. Non! Bolingo na yo, amour, bolingo ozalaki nango epai ya nzambe wana. Hallelujah. Tika motomoko apambola na poko lelo. Tika nzamba localiser motomoko. Tika maloba oyo ezongisa motomoko na bolingo vis-à-vis na nzambe. Souviens-toi. Je me souviens. Nzamba lobi je me souviens. Azoba na Juda. Azoba na Jérusalem. Je me souviens de ton premier amour lorsque tu étais jeune. Je me souviens. Moi l'Éternel, je me souviens. Zamba akoko bossa na te. Zamba akoko bossa na le passé na yote. Batu akoko bossa na mais le créateur akoko bossa na te. Ayebi. Ndego lingaka ye. Ezaki na intérêt te. Ndenge zana batu mususu azolinga nzambe. Pour un voyage, pour un azomwana, pour azolibala. Mais yo premier amour, Zamba yebi bolingo wana, ozaki na yango. Defanda ko bazo empêcher o kene ko sambela. Defanda ko bazo ba mabe pona yo, ba grande sœur, ba grand frère, même ton père, azali ko empêcher yo servir Nzambe. Na yiba ndeko mususu. Ba kata bango bilamba ko kene ko sambela. Ezala bande ko mususu ba empêcher bango makambo belé na yebi na kisasa na yebi na Congo na Zaïre à l'époque ba mususu ba privé bango makambo pona yo so que ensemble là yo na zamba total ba bundi sa bango e bazaka fidèle pa ya Nzambe nyoso wana Nzambe lobi je me souviens de ton premier amour. Alléluia. L'Éternel est bon. Mais lelo yo nzamba lobi alo azoba na Juda ndenge lelo yo nzamba tininga na yebisa yo wapi bolingo wana wapi amour wana azali ko rappeler Israël awa nzambe azali ko supplier Israël pourquoi ko perdre lipamboli talana no bolingo zalaki na yango pourquoi lelo oyo bolingo wana ezali susute ba souffrance nyonso leki na yango ba fidélité nyonso leki na yango pa ina ngai pona ko perdre yango pona temps oyo tozali retourner zonga na premier amour zonga na bolingo ozalaki na yango pa ya Nzambe ozaki moto zo kota ba retraite ozaki moto zo na via prier zaki na kati na yo ozaki moto zo kabola maloba ya Nzambe ozo partager le paix que tu as ozo partager na ba famille les autres le loyo est-ce que amour wana ezali makambo ya Nzambe komi kilo na kati na yo yo serviteur de Dieu ozaki ko prêcher évangile sans condition na temps favorable et non favorable ndenge Paul azobisa Timothée prêche l'évangile prêche la parole na temps favorable ou non favorable yo ozaki kosala yango ozokota na bopito ko prêche évangile ozaki koteya maloba na Nzambe ata 2 personnes ozoteya mais lelo comme il faut avant oteya il faut dans la multitude ya bato po yoteya. Je me souviens. Nzamba lobi, je me souviens. Nzamba zolo bala Juda, je me souviens de ton premier amour, lorsque tu étais jeune. Tant yozalaki jeune, tant yozalaki elenge. Lelo yo connaissance ya maloba ya Nzambe koti kati na yo. Lelo yozali ko yoka ba doctrine par-ci par-là. Et ça dit que bolingo ya Nzambe
fidélité nzambe ezaki na yango eza lisusu te. Pourquoi? Parce que opesi litoi na bato baye balembisi foi na kati na yo. L'Éternel est bon. Nzambe atikala kaka na position ya ebande. Moto a changé ka. Temps en temps moto a changé ka, mais l'Éternel atikala toujours. Azotala yo. Je me souviens de ton premier amour. Lorsque tu étais jeune, de ton affection, lorsque tu étais fiancé. Affection, eza chaleur moko zakala kati ya bolingo. Chaleur ya kolinga nzambe, chaleur ya ko s'approcher de la parole de Dieu, na liloba ya nzambe. Chaleur ya ko demeurer dans la parole de Dieu. Nzambe alobi de ton affection, bolingo moko, donc affection ozala kati ya bolingo, na biti na go expliquer yango. Zaba mystère ya nzambe, dans ton affection, nzamba otala affection ozaki na yango. Zo comme église avant. Batu musuna na bayete, mais yo bani ko kombo l'église. Ton affection. Osana bolingo na nzambe. Oso soutenir l'œuvre de Dieu. Dans le prix que le Seigneur a pesa yo, mais oso bossa na pari ya nzambe te, dans ton affection na yo na nzambe. Kolabi na okanisa yango. Na okanisa affection. Oh, nzamba za merveilleux. Tala, babiloko wana nzamba lingezonga. Affection zalaki na yango vis-à-vis ya mosala na ye, vis-à-vis na œuvre na ye, vis-à-vis na maloba na ye. Affection nzamba lingi biloko wana ezonga. Nzamba kanisaka yango. Nazo rappeler yo nzamba kanisaka yango. Yango sala ke nzamba sala yo faveur. Yango sala ke nzamba abundela yo devant ba ennemi na yo. Yango sala ke nzamba fungula ba porte moko na kati ya vie na yo. Awazo rappeler Israël dans ton affection. Donzo kokate. Ozaka proche ya nzambe. Dans ton affection. Oyebi na kati na bolingo soki affection ezate. Omona mutu naka bongo. Faut affection. Yango de timi kaka. Mona mutu na kokate. Dona dans ce monde te na kokate. Soki na monde te na kokate. Vraiment so la tiro bona na mona vraiment été vraiment na kokate. Donc cela veut dire affection so tinda ya linga yo. Aza toujours près na yo. Bolingo zamba zo rappeler Israël. Je me souviens de ton affection. De l'homme ami qui va perdre bien. Bolingo ane za lisusuté. Ako vanda nena ndako. Azongili ne masanga. Azongili ne ambiance. Akomi na ye. Donc akomi ne kaka bongo. Affection na nzambe za lisusuté. Soko perde yango esili. O koma ndenge moko na bapagano. Même elateli na yo et comme na ngoka bongo. Bato bakomi kotala yo wana notre sœur ou bien sœur en Christ ou bien sœur en crise. Wana za serviteur ou bien za serviteur de l'Éternel ou bien serviteur ya Satana. Parce que au père de affection na yo na nzambe. Et ça sous-souté. Ndenge Juda a perdaki. Ndenge Jérusalem a perdaki. A côté de la idolâtrie. A commis quoi adorer Binzambi. A commis quoi adorer Makamomosusu. A bossani le Dieu tout puissant. Ouais, Bilissa qui va mon Égypte. Bakoti na ba posa ya nzoto. Bakoti na makamboyo. Et ko sunga vina bangote. Et wana nzambe azo supplier bango. Azo yebisa bango. Supplication et avertissement. Pourquoi nzambe azo supplier bango? Pour les peuple ya nzambe. Pour les libota ya nzambe.
Et ça liberté ensemble était ensemble pour supplier. Bien mais ce que les ambassades supplier, ce que les ambassades reprocher parce que vous allez y aller, vous allez mis à part y aller, vous n'êtes pas comme les autres. Les ambassades supplier pour vous zonga dans zela, azo rappeler, aux zonga na premier amour. Pour azo na plan moko ya malamu la vie na yo. Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir de l'espérance. Il y a de l'espérance pour ton avenir, dit l'Éternel. On peut qu'on perde, on peut qu'on lose la position où yozali. Mais ce que vous comprendre que il faut zonga na premier amour, na bolingo na yo, ozaki nango vis-à-vis ya Nzambe. Ya mwana Nzambe azo rappeler yo. Je me souviens de ton premier amour. Alléluia. Zamba Zamalam. De ton affection, lorsque tu étais fiancé. Ozalaki fiancé pas Nzambe. Kulo ayebi yo malam, yo zali aye, ozali Nzambe. Ozali mis à part pour nankolo. Lorsque tu étais fiancé. Quand tu me suivais au désert, je me souviens. Alléluia. Désert, les Isika, aux Akine Lokote. Désert, les Isika, où Israël, côté qui peut qu'elle n'était permise. Nakati na désert, ma les Akite. Pendant 40 ans, Zamba pour voir pour Nabam. Et au moment où les Zamba sont rappelés, à ce qu'on rappelait au Nazaré Nandaï. Na tango yo se kolanda ye na désert, tango zaki fiancé, et loko moko ezaki te. Ozalaki ne loko te. Ozalaki na ba bien te, ozalaki na bana te, ozalaki ne loko moko, même mobali ozalaki na ite, mais opesaki vi na yo pa yankolo. Ondimaki Yesu azwa place na vi na yo. Mobali na libala, oh Jésus. Oya fiansaki yo, oyo andimaki ayamba yo, azwa yo, okoma ya ye. Ntango yo se kolanda na désert, ezaki na bato mosusu apesa vie pa ya nkolo, même sapato ya kolata azana yango te, lipapa azana yango te, sandale azana yango te, azalaka mosusu kodefa kwa ke l'église. Na désert ya vina ya lekina soki na tali mosika na uti na ndenge na zali lelo te na kotika Nzambe wana te mais pona nini lelo bien aimé bolingo wana eza lisusu te okoma papa ba raison okoma mama ba raison oh naza busy bien aimé tango nani ozaki fiancé tango nani ozaki kolanda nkolo na désert na souffrance. Bise za quitté le lobby comme la bise. Ba raison wana Nzamba zotala yangote. Nzamba zotala ke au perde affection na yo oyo zaki nango vis-à-vis na yo. Pour na kati ya affection wana oyo za nango vis-à-vis na Nzambe. Yango esala ka faveur ya Nzambe ezo fungwa na kati ya vie na yo. Ozo mona faveur. Tu serves Dieu dans un esprit de sacrifice. Ozo servir Nzambe dans un esprit de sacrifice. Nzamba zotala mosika yo uti, mosika yo uta, mosika lokota yo, esika joyo azotala te. Malgré na pesi bana na zo servir ngai. Malgré na pesi bana bazo tungisa ye na zo servir ngai. Malgré azuli bala, malgré azuli na zo servir ngai. Te. Malgré azuli mosala, mais azota la part na ngai na kati ya mosala na yi. Ba bazana affection wana, o mona ko zo pena mosala ba pesi nota, o fosala ka dimanche. Ake a convaincre base nani ba continuer mosala. A dit non, nga dimanche va passer pour na sala. Dimanche nga na kenda église, dimanche nga na servir ka Nzambe. Moi et ma famille. À convaincre ba continuer mosala.
ba manager na ye, ba superviseur na ye, à faire convaincre dans notre ngai. Tu to kopesa yo to bakisela mbongo. Dimanche okozwaka moi likolo, lité ngana tala likolo te, ngana tala affection na zana ngona nzambe. Nako zo ebele mais mobateli na ngai ye na batela ngai. Bien mais okoza na mbongo na ebisa kabino na lobaka. Ezana mbongo eza mabete eza malamu. Bozwi na mokili eza malamu. Mais ezana makambo mosusu même ozana mbongo. Bien mais ozangote. Wana esi ngaka faveur ya nzambe. Esi ngaka la main de Dieu, le boko ya nzambe. Likolo ya vina. Ezana makambo mbongo eko sala. Mais ezana makambo mosusu mbongo eko sala ya ngote. Bako katela yo mbula ya. Bako expliquer yo beke no yo fo kufa. Na nebo na date boy na jour boy. Mais Zambe ako bakisela yo bambula. Wana mbongo eko somba yango te. Ba jour na yo e bakisama. Ba sorcier bako katela yo soko kisi 50 ans neza na ba famille mususu to mona ka ba famille mususu. Oyo bokonzi ya satana e vanda na kati ya ba famille. Ba lien ba kota na ba alliance diabolique satanique. Que chaque donc mwana nyonso na kati ya libota oyo akokokisa 60 ans te. Akokokisa 50 ans te. Ako dépasser 50 ans te. 49 ans fakufa. Na accident ou bien nazoka chaleur bakumba moto bema mutakufi parce que ezali établi loi établi na kati ya famille. Mais mbongo eko corrompre ndoki wana te po article yo mikolo non. Bobele la main de Dieu, le boko ya nzambe, la main de Dieu. Eko ko longola yo na kati ya place wana la main de Dieu. La main puissante de Dieu. Voilà pourquoi Nkolo azali très important na kati ya vina yo pe na vina ngai. Jésus-Christ a dit très important na kati ya libota na yo. Alléluia. Libanda ya Yesu zali kufa. Libanda ya Jésus zali kufa bien-aimé dans le Seigneur. Tomoni na kati na Biblia ya Ézéchias. Prophète Esaïe ke koye bisaye sala testament nzamba la bina ngai ke sala testament okokufa na maladi ozobela okobika na yango te okokufa sala testament tika makambo ya ndako na yo na bana na yo sala testament yo kokita te na mbete ya hôpital ozobela. Mais prophète apesi message azobima na porte ya ndako na ye na ndako ya Ezekias ya ekopesa message ayekolobisa ye. Mais le prophète a tourné abandi kokende Ezekias afukami abandi ko rappeler nzambe souviens-toi de moi kanisa misala kanisa de bonnes œuvres kanisa misala ngana salila ye nzamba kutani na prophète na porte nana bimaki te albi zonga. J'ai entendu la prière. Il y a Ézéchias. Yebisaye n'a bakisili encore 15 ans. Bien aimé, est-ce que ça a sorcier moko na famille na yo? Même nga on a zoté yo pasteur na yo na ko bakisambula le pona babula lote. Oubliez le créateur. Yango moni awa zo rappeler Israël. Je me souviens de ton premier amour. Zonga na kati ya bolingo wana ozalaki nango pona ngai. Ozo pesa badimi na yo na mosala ya nzambe. Ozo seme na mosala ya nzambe. Ozo zo bandagement dans l'œuvre de Dieu. Ozo tala ni gauche ni droite. Ozo tala moto moko te. Yo moko affection vis-à-vis na nzambe. Parce que yebi nzambe wana o servir. Ozo kele na église bazo tindika yo te. Même prière kokota prière. Affection zalaki nango vis-à-vis na nzambe. Mais le bloc wana ezate. Ézéchias, babakisela ye 15 ans. 15 ans à vivre sur la mokili.
Yamona lobi ke ezana biloko mususu bien aimé oko somba na mbongo. Ezana biloko mususu oko sala yango, mais il y a d'autres choses. Maka mususu obele la main de Dieu. Pema oyo oyo nanga tozo pema. Zambe ka pesa apema. Oyebi na période oyo ya pandémie oyo. Batinga vidéo moko à partir de l'Italie. Mais il faut que tu bateau. Baso kota na oxygène. Baso chabango. Na kati ya bonbon ne peut pas kopema. Siko bato mosusu tellement insuffisant ils ont moqué. Bato mosusu batandi bango balali mais baso na oxygène était. Na zulu kaba kota pela machine wana bazo moi souffle wana pema wana ezala kati na bango. Alléluia. Bien-aimé. Tala, il faut remercier Nzambe. Remercier Nzambe. Linga Nzambe. Ukanisake soko la muki na tongo zanzo to makasi. Lubite naza makasi. Ubi obimi na tongo yoko zongo bite. Eza effort na ngai. Non. Zongela bolingo zaki nango epa ya Nzambe. Il y a encore de bonnes choses au l'Éternel à Zanango Ponayo. Continuez à avoir la affection. Il y a que produire ma cambébéré na katia vinayo. Ma faveur, ma grâce, ma protection. Yangwa. Natil même les quoi c'est biso. Mobile yo azali na affection, to moi so azali na affection vis-à-vis na mobile na ye. To vis-à-vis na moi si na ye, a sentir affection wana. Abano zo ba cadeau moko ya ba surprise. Mobile ya kola la tête, to moi si ya kola la tête tanga zo resonata alinganga makasi. Te fina ça le boy, mingi nzamba zani. Azo tala pena ke ozana zemi, mais ozo ke ko évangéliser. Ozana zemi. Donc, pendant que Matoussou va se montrer que non, il faut le vendre na yo, mais yo zo télé ozo servir Nzambe. Ba affection wana Nzambe otala bi et là comment ozo ko empêcher été pour servir ngai. Ke tikana sala iboyi. Tikana pesa bana na sagesse. Tikana fungula ba porte pona ye, ba ba okamoka Nzambe yebi ko pam. Yo ozo ye matema ya yebi ke note. Nzambe yo na kotika yete. Nzambe yo na kotika yete. L'Éternel est bon, bien-aimé dans le Seigneur. L'Éternel est bon. Zambazali pour rappeler Israël les jours de bénédiction et de délivrance. Zambazali pour rappeler Israël, bah jour il y a bénédiction, oh il y a monabolambo il y a Nzambe, il y a délivrance, oh il y a kangola kabango, la katnabou. Je me souviens, azo rappeler Israël. Ozali lo kaliboso. Première chose, lui rappeler les jours de bénédiction et de souffrance. Comment Zambazaki ko pambolaye? Comment Zambazaki ko délivrer? Et là, comme il balait, lui reprocher de son abandon de Dieu. Azali ko reprocher ye pour abandonner Nzambe. Donc, Bolinouane est là sur terre. Et là, comme il s'attend, Azali ko accuser d'adorer d'autres dieux. Ko fukamela banzambe bazali impuissant. Banzambe bazali na pawate. Bakomi ko adorer banzambe wana. Nous avons montré ça au Kumisa. Biloko ya mokilité bien aimé dans le Seigneur. Ozaki motote ozaki osala donc bonzambe za susu na kati ya vie na yote. Au continent, comme quoi adorer des choses du monde. Banzemba mokili ezongi su na kati na yo. Yo stopaki ko danser ba chanson mondaine lelo yo ozongi na kati ya makambona. Okomi ko kata danse lokola loketo batu babi mais même l'église akataka loketo boyete. Na église ko bina boyete mais comment ça?
ya wana mokanda ya Matthieu balobi soki molimo bememi na kati ya moto ye lezongaka akoma plus donc plus dire que nini azalaka liboso. Donc okomela même kobanga te même soni elongo na kati na yo soni ya suste okomona no normal te zonga na premier amour zonga na bolingo wana nzambe alobi na nga na rappele yo mingi ya koloba ezali mais bien aimé dans le Seigneur eza na exemple ebele na kopesa yo na kati na Biblia bato lokola ba Daniel bato lokola ba Shadrach bato lokola ba Meshach ba Abednego 4 hommes oyo 3 hommes oyo ba compagnon ya Daniel ba refuser ko adorer statue ya roi oyo atelemisaki parce que bayebaki nzambe wana bayebaki bolingo ya nzambe wana bango baza na ilongo. Shadrach, Meshach, Abednego et Daniel, de trois hommes oyo ba compagnon ya Daniel na mboka ya bapaya. Daniel bayeli ye ba 20 bayeli ye misuni bayeli ye makambi te na ko se souiller na babiloko ya roi te boyela nga ndunda linga otikala na eta oyo eza na yango linga ozala fidèle na nzambe bien-aimé dans le Seigneur malgré temps eza difficile malgré le plaisir du monde malgré makambo ya mokili linga ozala fidèle na nzambe wana o garder premier amour ozaki nango vis-à-vis na nzambe na mboka ya bapaya na Babylone roi lobi il faut pas adorer statue oyo abi non liso to adorer enfant de Dieu mwana na nzambe lelo koma ko adorer okoma ko adorer okena ba nzambe ya bapaya biloko nzambe aze troisième chose o nzambe aze ko reprocher Juda na Jérusalem comment batiki le vrai Dieu baki ko adorer idolâtrie baki ko adorer biloko mokili bakoti na la fornication apostasie ekoti na kati na bango le plaisir du monde. Mais Shadrach, Meshach, Abednego bazaki na étranger mosika na Jérusalem ndenge yo nanga lotuza mosika zona England ne balobi toko adorer te toko adorer nzambe wana te istoyebi le vrai Dieu. Nous sommes dans le véritable. Nous sommes dans le véritable. Combien même des hommes de Dieu et l'homme a cédé. Idolâtrie koti na kat na ban. Combien des hommes de Dieu et l'homme a cédé. Ba koti na makambo ezali ya biente. Ba simbi ba biloko oyo. Ba nzambe ya bapaya. Pona nini? Po asala ba miracle. Pona nini? Po l'église na succès. Po bato ba yebele na kat na église. Combien des hommes de Dieu ba koti na makambo ezali oyo musu mawa mingi. Nous sommes dans le temps difficile. On a Londres à Osika Mboko Tozani. Combien va céder? Combien va abandonner le vrai Dieu? Combien? Tozana bango pe na télévision, tozote na bango na Facebook. Mais bazaliwa. Combien va abandonner un colo? Na RDC Angola kutu kolobate. Combien ba étranger ba séduire bango ba kotisi moto mopaya na kati ya ba vie à des vrais hommes de Dieu et là ba céder. Ba musuma komi ko zoba pawa e uti na mboka ba Nigeria. Ba zuwa biloko e uti na mboka boyi. Nous avons fini Kinshasa, nous avons boulé l'équipe. Nous avons mort aussi vite. Un homme de Dieu très puissant. Les gens sont puissants, mais ils sont casés dans Babylone. Il va franc-maçonnerie.
vers balimba ke no kundaye na maison oyo ye akota na kati na yango babengi ya parti Afrique du Sud beaucoup na nanu yete tozoya avant beaucoup na ye tozosala cérémonie aza mutu na biso aservaka biso aza mutu na biso délégation uti Afrique du Sud ye bazuye bakena ye bakena ye na chambre moko balongola na lokolo na ye câble balongoli câble boko na lokolo na ye zoka câble à travers câble wana eza lié na monde à ténèbres oyo asalaka ngo ba miracle mais bato bazokende lokola banzoi bazokende lokola banzinzi zoka moto azo travailler na ba power oyo ezali ya Nzambe ya so le vrai Dieu te. Mais comment moto abandaka na ye bien moto azaka ko banga Nzambe moto azaka fidèle na Nzambe azaka moto ya mabondeli ya prière ya kolinga Nzambe mais natina na gloire ya mokili oyo à travers des hommes oyo déjà bakoti na kati ya makambo na ba camarade bakumbiye abibili banda ya Nzambe ezala meme na bayembi lelo yo mingi na bayembi bakoti na makambo oyo ezali ya makambo ya soloka makambo ya ba franc-maçonnerie ya ba illuminati pona koluka gloire ya mokili oyo yozo yembe na Nzambe yozo na kati ya le véritable mais otiki le véritable Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ le véritable Jéhovah Rapha otiki Nzambe wana est véritable okena kati ya ko adorer okena kati ya ba idolâtrie okena kati ya ba sirène oyo bazali ba Nzambe ya Nzambe le Dieu des étrangers pour la gloire moko il y a un temps il y a temps mokuse et puis on se retrouve dans l'enfer bane nyonso oyo salaki Nzambe ya solo eke na moperte na temps moke au père de nyonso yango na Bible dit quel est pourtant dans l'homme de gagner tout le monde si le père de son âme. Gloire soit rendue à Jésus. Gloire soit rendue à Jésus. Gloire soit rendue à Jésus. Qu'on a le dit de ton affection lorsque tu étais fiancé, quand tu me suivais au désert, dans un terre inculté. Vous avez conseillé dans Nzambe, vous avez un bon côté, vous avez fidèle dans Nzambe. Vous avez servi Nzambe, vous avez le côté. Kola pambola bino, na okende mosikate na sukia. Mais alors bien on a rappelé yo, zonga na première amour. Azako se souvenir, non yo zai ko sa ilaye. Ko père de persévérance wanate. Qu'au père de persévérance soit noté bien-aimé dans le Seigneur. Qu'au père de persévérance soit noté oh yozala kinyango vis-à-vis de Nzambe. Quoi abandonner le vrai Dieu te. Ce qui totangi dans Apocalypse chapitre 2 verset au manette na verset liboso au sokata na 4 bien na 7 menga na otanga ma partie moke. Je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. Nzambalobi ayebi misala na yo ayebi persévérance oyo zalaki na yango la persévérance dans l'œuvre de Dieu la l'œuvre du Seigneur ozo servir Nzambe pour la gloire te o sali Nzambe et que tu as éprouvé ceux qui disaient apôtres et qui ne le sont pas que tu les as trouvés menteurs ozalaki même ko yeba o basale lokuta o bazali ko bakeba bazali ba apôtre bazali ba serviteur mais yo ozaki na kati no zaki na discernement que o ba menteur o ba talokuta ozaki na discernement wa ozaki na persévérance mais ce que j'ai contre toi c'est que tu as abandonné ton premier amour souviens-toi et sika yokoi nzamba zo tsanga rappeler
Rame le chide, il faut rame le chide. Seigneur, merci. Parce que yo zali nzambe. Tika moto moko a saisi le message na poko lelo. Azonga na premier amour. Alinga yo lisusu davantage. A persévérer davantage dans ton œuvre. Zambalobi, je connais tes œuvres. Na yebi misala na yo. Bien aimé, batu bako bossa na mosala na yo. Ngai na zote na ko bossa na misala yo sala pona nzambe. Tamuso koma kila no mboko te. A partir ya Afrique, misala o sala pona nzambe. Awa na kati ya mboka oyo. Ozo servir Nzambe dans un esprit de sacrifice. Oza otanga makila, mozo servir Nzambe. Oza na zemi, motelemi oza koteya. Oza ko sala mosala ya Nzambe. Nzamba yebi yango. Je connais tes œuvres. Je connais tes œuvres. Ta persévérance. Nzamba lebe yebi. Mais eke wapi? Na temps difficile oyo. Na temps ya coronavirus oyo. Na temps ya pandémie oyo. Ebuki persévérance na kati na yo. Ebuki fidélité ya Nzambe oyo ozalaki na yango. Ebuki ton affection oyo ozalaki na yango na Nzambe. Ebuki. Okomi moto ya kobanga banga. Même kokende l'église okomi kobanga banga. Te. Via moto eza na maboko ya Nzambe. Okolata masque. Mais so Nzambe alobi okende okay. Seigneur de gloire, napesi yo merci pona liloba ya poko lelo mokonzi. Pambola ndeko nyonso balandi biso na poko lelo. Pambola bana na yo nkolo na ngai. Grâce et accompagner moto moko à travers cette parole. Moto moko azaki na kati ya kolemba tele manzambe. Moto moko aperdaki amour vis-à-vis na yo. Bolingo wana ezonga nkolo na ngai. Il y a des hommes de Dieu, Seigneur, oyo batiki yo nkolo pe bakoti na ba idolâtre, bakomi ko adorer Seigneur de gloire. Mon santo ya basanto. Bakoti na ba idolâtrie Seigneur Jésus. Père éternel, zongisa bolingo wana o bazaki na ngoli boso na yo nkolo. Pambola bana na Nzambe nyonso o balandi biso na poko lelo. Tu es fidèle. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Il lobi o sepela kana kufa ya moto mabete. Mais pour ça na ezali Nzambe moto mabe bima na kati ya mabe. Moto mabe abima na kati ya mabe a se repentir pe azongela yo nkolo. Pambola liloba na yo na poko lelo. Tikata moto moko Nzambe o ki loba oyo. Et restaurer encore davantage sa vie. Na telemeli nguya nyonso ya maladie, blocage nyonso, limitation nyonso, ba force ya monde à ténèbres nyonso, o yezo telema na kati ya ba famille, ba pilier diabolique satanique et que ne mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que ta main, Seigneur de gloire, est protégée et gardée. Que comme il a fait à semaine, que comme Seigneur de gloire, n'a fait un mois de septembre, Père éternel, dernier dimanche, il y a mois de septembre. Octobre, dès la semaine prochaine, Père éternel, jeudi, mon Dieu, mon roi. To sengina kati ya mois d'octobre oyo, mbolo na yo, faveur na yo, grâce na yo et accompagné biso. Tellement na kati ya ba famille Nzambe, esprit de mort civile que na mosika au nom de Jésus. Esprit de maladie, ezala mosika na kombo na Yesu Kristo. Totiki semaine na biso ya ba prière na maboko na yo, otozo banda demain Seigneur. Pesa moko na moko makasi, pesa bandeko nyonso oyo ba ko rejoindre biso na kati ya ba prière oyo. Toujours ici dimanche prochain, on te pose en kati ya salle pour t'adorer, pour Seigneur reconnaître ta grandeur, Seigneur. Merci pour yozali Nzambe. La gloire de Dieu ezali kolo ya moto moko oyo alandi biso na poko lelo. Tika Nzamba pambola bino. Nkola pambola bino nyonso na ba bolandi biso na kombo na Yesu. Amen. Nazo pesa programme la biso. Lobi eza lundi à partir ya 22h. Tokozala na ligne na bandeko bazena oyo tozana bango na Zoom et puis na Facebook. Ma prière na biso et bandi demain na 22h 23h 0h tokoti mango. À partir il y a 4h du matin à 5h du matin, il y a lundi, tozana prière.
de 12h à 13h, tu as la prière, de 18h, 17h à 18h, tu as la prière, de 22h, ainsi de suite, 1h avec Seigneur. Donc, aussi sa prière, na biso, jeudi, na 18h. Mardi, tu as na ligne, tu as na prière, pardon, tu as na live, tu as la boy. Mardi, ils ont suspendu, mais tu as na carte prière. Semaine où ils ont semaine un peu spéciale. Tu as octobre, tu as novembre, décembre. C'est-à-dire, tu as 3 mois moko. Misala ya Satan esala makamingi. Makama bemingi esala maka na kati ya ba mois oyo to sokota. Ya mwana bien-aimé, 3 jours ya sacrifice, 3 jours ya lipamboli, 3 jours ya ko bondela pona libota na yo, ko bondela pona yo moko. Pour recommander ta famille entre les mains de Dieu. Bino moko boyebi na kati ya mboko to sali, comment bazolo bake na winta to sokota to na période to sokota. Makambo eko salama eleki o salama ki liboso. Baso mangisa biso te. Biso to elike pa ya nzambe. Mais yeba ke ezala makambo tango bango baza koloba ba yebi na kati ya monde ya ténèbres ninge ennemi a préparé makambo na be salama. Izala batumsu bazo avandika beba akoyi. Moi pasi moke, moi chaleur moke akei. Mais to yebi te loko za liboso na biso. To kota na ma prière, to kota na koluka nzambe pendant 3 jours. Kamatana no mateka na frigo lo ba vana nan. Kamatana no mapa vana nan. Sacrifier dans un esprit de sacrifice, nzamba pambole. Prière est très important, bien aimé dans le Seigneur. Mouton ya na enseignement te, oh yeso sa bondra ki pona biso 40 jours, 40 nuits, donc prière ça le monde na mokote. Mouton a troublé, aya na ba fausse enseignement te na kati ya bina yo. Prière est très important. Ils ont bateau ba bondra ka biso te na moki. Très important, OK na bata ya jeûne et prière. Pour la pambola bino, zamba pambola bino no so bolandi biso. Tikangolu ya Nzambe ezali korona bino vraiment à partir de dimanche où ezali koya to kozana live fêté na niveau ya Facebook donc live na biso par la grâce de Dieu et ceux qui le lo pour dimanche et pour mardi le 6 octobre to za live mardi kaka mardi chaque mardi mais dimanche tu ko adorer Nzambe na lié oyo ko la précision to adorer adresse ya place to kozala ezali wana awana infield. Soko sana sika musute o sambela. Yaka wana to adore, yona ngai to adore kolo, yona biso to adore Nzambe. E kozala li pamboli. Kola pambola bino nyonso, botika la malamu, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Kola pambola bino mama Tracy, mama na biso Jolie Banguli, mama na biso namoni Ida ki uzama pambola bino nyonso, kolo amona bino, amona mama Dorcas Will, mama na biso Germaine David Nkolo Yesu Masia apambola bino vraiment mama na biso na monikuna lisusu Sylvie Bukaka Nkolo Yesu amona yo apambola yo makasi makasi Zambe ya Lola apambola Jenny Ines kola pambola bino Tracy Nkolo Yesu amona bino botika la malamu bye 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 bye. Yakomata na lola
Oh, yakoyemba na banjo. Nayo kiposa yakomata na lola Oh, yakoyemba na. Oh, emae. Oh, emae. Yahweh. Oh, emae. Oh, emae. Yahweh. Nayo kiposa yakomata Oh, yakoyemba. Yahweh. Nayo kiposa yakomata yakoyemba. Hallelujah. Yamafukulela malola